Mbote na bino ezali ngai Muna na kati ya chaîne ya Muna numéro 1, chaîne oyo tokosolola uniquement na lingala mpona omatisa lokumu ya langue ya Congo. Langue na biso lingala eza langue kitoko. Ba français balobaka français, ba anglais balobaka anglais, ba chinois balobaka mandarin. Biso pe tomeka komatisa langue na biso lingala. Lingala eza langue moko kitoko. Toyoka yango na banzembo, tozala pe na valeur, tozala pe na lokumu ya oloba lingala nde tomonaka na mokili. So ozoloba anglais baomona lokumu, so ozoloba français baomona lokumu, eza bien. Mais tozala pe na lokumu ya balangue na biso ya ba ancêtre ya biso. Ancêtre na lingala nayebi te qu'est-ce que engo oloba, mais na oluka yango puis na oloba yango un jour. So bino boyebi ba ancêtre na lingala eza nini boyebisanga. Eza bakoko, voilà. Langue bakoko na biso. Omoi? Voilà, merci na bino. Bandeko na ngai, lelo na lisolo pesa bino. Boyebisanga na ba commentaire elo nini bino bomoni na kati ya lisolo nga na obetela bino. Lisolo lelo ezali baninga mwasi moko boye atiaki choko penza. Donc azalaka kaka kitoko so aza na maquillage. Wana nga te naoloba bongo mutu abeteli nga lisolo, donc mobali mutu abetela nga lisolo. Ayebisi nga Muna na lula mwasi namona canon kitoko makambo nyonso. Ntango tokomi na ba periode oyo tomonana penza na ba intimité kitoko na ye oyo naza olula libanda ntango tomonana atiaka ba maquillage asalaka nyonso. Eza susu te ntango namonaki na kati ya oyo tozalaka na kati mini nde balobaka na kati ya vraiment anakoloba ndeni na kati ya personnel quoi. Donc baza bango na bango mutu aza plus à l'aise, voilà. Alobi te apesi ndeka mwasi conseil te boya okoka te posa kuta osimba nzoto na eza te. Donc abombaka poso ngo na bafond de temps botonga longoli yango poso ezika poso kitoko te suki ebanda suki awa baperruque kotia baperruque suki ekatana. En tout cas amoni transformation totale. Toseka te eza conseil bato bazolandanga ba raisonner. Franchement napesi bango pardon mingi. Je pense que nde na sololi na ndeko mobali so olingi mwasi olinga ye na mabe na ye na malamu na ye. Jusqu'à là j'espère que vous êtes d'accord nanga. Et puis eloko na obakisa ya mibale tobebisa ki naturel na biso te, parce que le naturel c'est important. Ki naturel c'est important. Oyo nyonso totiaka eza baartifice eza bien, mais ki naturel na biso fo ezala important baninga franchement. Parce que kotia choko eza nango mabe te mpo bato mosusu balingaka bakoma clair bakoma pembe ta mosusu asepeli na kimwindu na ye te. Eza nango sujet te. On est libre de faire ce qu'on veut, toza libre, mais faut tosalaka toutiliser baproduit toyeba baconséquence nango toyeba bamesure nango toyeba badosage nango. Voilà eloko ya liboso yango wana. Et puis bapharmacie ezali ebele, bapharmacien bako ede biso na bato bazotia bachoko. Voilà, donc bosomba baproduit eza na bamatière à bien, botali mpenza composant nango. Soki eza bahydroquinone, baacide kojique ezali baproduit moko très dangereux pour la peau. D'ailleurs gouvernement mingi na monde entier baélimine yango, mais des fois tokomona yango quand même na quelques produits, mais faut kosala attention parce que baproduit wana ebebisaka poso. Je vous dis eza ya solo. Bato misusu balingaka bango kotia produit te. Voilà, neti nga makambo ya produit etali nga te, na besoin nango te, na pe na somo nango te, parce que intéressé nga te. Namimona bien nde naza nde nzambe apesanga ndenge naza na poso nanga. Nazala pembe makasi na nango besoin te, nazala mwindu ekosimbanga pe te mpo ezali poso nanga te. Me bao baza pembe makasi baya kitoko, bao baza mwindu baya kitoko, bao pe baya bateinture chocolat lokola biso pe toza pe bien. Faut s'assumer, tozala fier na ndenge nzambe asali biso, mais tokoki kobongisa poso eza mabe te. Eloko ya mibale bandeko nanga banzele baperruque ya kitoko. Baperruque eza biso nyonso totiaka baperruque.
ba Beyoncé biso nyonso totiaka ba perruque. Mais le problème ndeko ya mobali azolobi ke mwasi suki ebandi awa. Pourquoi ebandi wana? Mpo suki ebandaka awa, suki ebandaka kuna te. Mais tellement que bato misusu bafille misusu batiaka ba perruque bazali na manque ya soin wana ezali vérité. Donc boyebisanga na bacommentaire soki nalobi ya solo to ya lokuta kotia perruque eza bien, kosala mpe bameshe nyonso eza bien, kosala mpe batissage eza bien, mais eloko nayebisa bino vérité il faut tozala na temps osala basoin. Voilà, otie perruque na yo obombi yango bien, ozokwafa yango bien, ozotia yango bien na mutu, mais ntango olongola perruque osali basoin boyebi ke basoin naturel eza ebele. Déjà soin ya liboso faut kozala na shampoing no ya bien, après shampoing no ya bien, baume na yo mpe ya bien, et puis bapomade eza nango partout mpo eprotege suki mpo suki ekatana te. Voilà, et puis mpona otia perruque na yo faut ozala na suki ya maboko ya bien mpo eprotege perruque na yo, mpi sikoyo na kati ya suki ozosala basoin, soki osala bongo suki nandimi te ke ekatana. Voilà, boyebisanga na bacommentaire soki bo naza na raison ou pas. En tout cas nga na conseiller ndeko ya mobali so olingi mwasi wana ata omoni ye kitoko na maquillage kitoko te sans maquillage eza elongi nde nzambe asali ye. Au fur et à mesure omesana na elongi na ye nde balobaka la petit vient à manger, mpo yo so olulaki ye ntango azalaki na maquillage. Sikoyo alongoli maquillage poso eza bongo te, suki ebanda mosika, mais ndeko ya mobali so olingi mwasi okoyede mpe mwasi yango osombeli mpe basoin, ozobongise mpe suki, omemi ye na batraitement kua, ozomona omemi ye na basoin capillaire mpo ebongisa suki, omemi ye mpe epa baskini ya poso mpo ebongise poso, et puis c'est tout hein. Voilà hein. Boyebisanga na bacommentaire qu'est-ce que vous en pensez. Oyo ezali Muna na kati ya chaîne na bino Muna numéro 1 mpona eza chaîne tooloba lingala eza numéro 1 ya langue ya Congo. Napesi bino merci et napesi bino et je vous dis à bientôt nayebi te baloba yango ndeni na lingala tokutana mokolo mosusu bien na poso mosusu si je dis pas des bêtises. Au revoir, à bientôt, merci.